conseil de biso ambo organisation ça bien donc la conseil on est le bambo de na conseil non il y a des mal organisés pour qui la tête va cirer batou bobi la batou kena batou baya chaque fois biso to mi tuka ba batou ba ki makolo ba souffrir batou ezala raté bango kuna ezala raté tant que la télévision va cirer batou après la commission Naroloba, tozalaki na capacité à ta mon côté. Il y a qu'on satisfaire batunio so bakoma. Donc ce que moi imperfection ezalaki, ba comprendre que Congo eza munene qui ça c'est munene. Ata ko tumta pesa ki 10 bis ngeke ko rater. Soto bo sepelar makasi na www.clebois.com eza Freddy Akimene bino boyebi Doli Lorea awa tozana limité 5e rue oyo toye bongo makama sœur Marie Mesamo lelo nde ba opposé Pierre Tombal na ye lelo nde toromona pe toyeba vérité tout ça déjà cortège ebelé ya moulayi oyo il faut to laksa bino boyebi ka biso à www.clebois.com to ça rende boulot bela dinganga mi mawetu tala leloyo il faut que là toujours car bon ninge toso kana papa Henri et merci à toi équipe Moma www.clebois.com ça dit de la nation tonton Banda l'homme visible Papi Gen Pichu Mangaya na batu nyoso to wala basala wana et mon pour le garçon slim oyebika makambo nazoloba. Merci à toi, Kovovo Kanka à l'international, ça dit bon anniversaire à toi, Madame Terolega Kitoko, Leka Carré, Patricia Vediaka et à tout le monde. Oyo Naibike, Boza de cœur, Nangaïbé, Borotika, jamais, ko boya kotala, et le roi clebois.com. Là, on va bien que non, tout lier à Bango, bisom to corriger à Bango, pour biso to kenara information tina suka. Merci Nabino surtout, merci aussi à Amina Kwamina, la patronne intelligente, et à toi aussi Jennifer Ntsana, et pourquoi pas aussi à Bénédicte Lessa, et Bébé Hop, à Kimbe, et pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Blondine Nena Geita Mungenga, Omba Potongo, Yvette Kalombo, Bino Nyon surtout vraiment dans tout ça de cœur Nabino, et Narobo Sanate, Bateau Bozarao Yangaï, Merle Bao. Merle Bao, Willy Mouché, Code mondial, na Papi Kabaki, recule le boss. Donc la nana, nous cortège, Nenge, et qui est bongo. Dans la minute où tu as un souka. Bye.
Souvenons des Écritures. Quand tes enfants ont traversé te connaître et à t'adorer. C'est pour cela que nous te rendons grâce. Nous te disons merci parce que la vie. To falsifier yango te mais to sala yango correctement. Bandeko boye bake nzambo akeli biso atalaka maloba nyonso ayokaka nyonso pe aloba bokozala juge na maloba nyonso bolobaki na se. Ozala journaliste, ozala mama ozolamba, ozala oyo azomelisa mwana maloba nyonso bimisaka ata bato baza te nzambe akosambisa biso na yango. Eloko toye kosala awa eza digne tosala yango. Papa pasteur alobi aoke bana Israël soki toke place omo babimaki na Josué tomona mabanga wana te soki tomoni yango eza na impact wana te. Donc oyo biso tozosala tozotombola monument eza na monument moko ebukanaka te. Soki pays moko ezwi changement babuka ba monument ya kala mais monument babukaka te eza merci. Ata oye na basoka na bambeli na banini okokweyisa merci ya bato te. Donc la génération oyo ya biso ndenge totelemi ndenge tozokotia pierre yebaka eza elema moko ya malamu mpe ya bolingo oyo ozosala mpo na yo bakosala yango na nsima. Nayebi ke ya Yesu bato babimisa basala tokendaka mais yebaka oyo tosala ya Marie eza souvenir ya banzembo nyonso eza souvenir ya kolela ya bato na nyonso esalama mpo ete yango ekotela mitema na biso. Merci Nzambe mpo apesi yo motema ya kotika nyonso oyo ya nesiko toye kosala te mpo na mboko batei baza ebele na ya positif na ya négatif oyo balobaka laisser les morts soki bamort baza banani toyebi ke biso nyonso toza bavivant na baoyo bakufa na Yesu na biso. Donc musala tozosala eza musala ekoencourage topesi mpe exemple na bato mosusu tohonore bato oyo ya biso basi balongwe na monde na biso na kombo na Yesu Kristu amen. Amen. naoza na maloba mingi ya koloba te eloko ya liboso na koremercier d'abord Nzambe oyo asambisi biso lelo awa na symbole monene oyo asili kosala na nzoto ya Marie. Si n'était cela tomoki kosala awa te. Et en plus encore il est normal na ndenge toza na mosuni boye que Marie a profité, elle est encore vivante. Puisqu'elle est vivante, ses œuvres continueront toujours à manifester, à continuer toujours pour évangéliser, et cela ce serait toujours pour la gloire de Dieu. Et en fait, nous faisons parce que ça qui fait na biso pour matin à niveau où il y a pierre tombale na cimetière na tombe ya serpente na ye au biso nyonso qui est là qui peut tout ce que la tilelo pe koyeba siko le sa famille que to kangalika na bomoko na biso nzamba zali Maria qui ne kozana famille monene ezali ba mission chrétien commençant par moi-même les loto lobby les associations marita pour le biso pona lisungi to problème ezali eza famille tozana mwana tikali rita zali mwana sengela za na vie ya bien azape na posa na biso pe famille compté et que am se sezawana ce qui Maria zate biso tozali na butu na moi kande tozala kitango obseke salama kiti le loto kotika na tamukete nzamba pambola apambola bino nyonso pe bandeko nyonso obaye obakisito presse nzamba pambola bino nyonso mingi za onyo so bazolanda biso toza toujours moko voilà et na remercier famille surtout pour la confiance au bapesa biso pour bali bandeliti mukula lelo tikokoma lelo to monike objectif ezali atteint en tout cas nzamba pambola bino mingi merci beaucoup. Merci.
Voilà, côté on a tu vas tomber. Ça t'a simbi touché, Nayamo a simbi touché. Laisse la place au pasteur et à la famille. Fremax. Laissez passer la famille, s'il vous plaît. Alléluia. Amen. Je pense que tu vas faire ça dans le tombeau. L'apôtre Tamboulouko qui a son mention de prière. Nous savons que ceci est matériel. Mais ce que nous te demandons, Seigneur, la réputation de cette dame, que ça continue à briller et que les chansons touchent des âmes. En ce moment de sacrifice, laisse que tout le monde reste dans la soumission et la discipline, afin que ce travail monte autour de toi et devant toi. Seigneur, en pensant à elle, si elle vivait, elle a besoin de ses enfants, les enfants mis au monde et les enfants qu'elle a aimés. Elle a besoin du monde et du peuple qu'elle a enseigné. Laisse que le désir de son cœur s'accomplisse à travers les chansons qui continuent. Au nom de Jésus, je bénis, Seigneur, ce groupe où elle a été musicienne. Ouvre les yeux des musiciens en ce jour pour que le travail qu'ils font aujourd'hui, qu'ils le sachent que ce travail est de l'éternité. Et que la discipline et la paix entrent dans ce travail. Au nom de Jésus, nous avons prié pour ce monument, que ça brille, que ça touche le cœur d'âge en âge, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Tobeti maboko biso nyonso. Le grand frère de la sœur Marie Missamou, mausolée na ici. Frère. Ok, frère Désiré, à ce moment-là.
Babi desi bounce maboko. Bandoi. Kobeti maboko biso nyonso. Et la sœur Rita na famille. Maman était biso do samsala. Autant on a TV. Elle était venue non, elle live la TV. Fleur na bango batali koso. La famille de Wongu mama kati msongo pesi. Boko ko taper na tête ko tele mina kati. Basimba te. Basimba statut te. S'il te plaît. S'il te plaît. Photo calmement. Merci pour ta victoire, Seigneur. Au nom de Jésus, amen. Amen. Nous acclamons. Nous acclamons. Ton père s'appelle sous moi, Malbamouké, le président. Moi, quelques mots de la part de tous les musiciens chrétiens de la RDC. Topesi merci mingi na banda nzambe nyonso basutenaka biso na loyembo ndenge toza kolanda mosala oyo Sœur Maria auti kosala. Merci mingi pe tosengi epa na bino kokoba kobatela témoignage ya Sœur na biso ti na ba dernier jour na ye lelo ye aza te mais loyembo ezokoba kote ya biso vraiment bobatela témoignage na ye likambo ya mabe eleka te nsima ya koya kopose Pierre oyo surtout mpona kohonore susu famille biologique na ye nzambe apambola biso nyonso mpe botia biso tuna mitema na bino na kombo ya biso chrétien nyonso na lobi amen. Amen. Merci beaucoup. Ok, sikoyo
déjà bossi bomoni Tom ya sœur Marie Mesamou bomoni famille bomoni papa na biso Patrice bomoni bango surtout tout ça pena papa na biso Chaka Congo boni Chaka Congo. Ça va bien. Oh. Amoni mabasa bon. Michelo ka 100% Nzambe ça va. Ça va très bien. Nazana esengo mudala esengo mingi za lingai. Pone. Ah ba sali pie tombala mari misamla sepeli makasi. Ouais, au sepeli makasi mais tout nous noto ba yo ozara moto bomba secret te oloba vérité. Pierre Tombal ezaki mibale moko ya famille mususu ya AMCC. Pierre Tombal obache eza Pierre Tombal nan. Vraiment Sandra Bumba famille moni elo moko la dinosaka yango yo nazo compter ko la famille Marie Misamu yango yo bolongo la complexe wana Marie ozonga na été bolongo la complexe wana mais bozoba ko dénoncer bango bilo que les makambo Félisa matro mais de toute façon l'essentiel Baptiste Marie Pierre Tombal vraiment que Brigitte Bitanani non tondi makaka parce que tout le qu'est-ce qui se passe ou qu'est-ce qui s'est passé entre yo Nafro Patrice? Fait partie de Konangai. On a problème a été. On a problème de coup dans mon dans ces pays, mais dans des maroyate. La rumeur est circulée partout que Bino n'a besoin de parquet. Te fait passer dans Moussa Nzambe. Tout pas passer dans Nzambe. Moi Moussa Nzambe yeti yao. Moi là c'est pays lelo amikidisi donc la CPD nandenge na yebela ki ndo akoyate mais de toute façon me remercier même kindenge komi il y a des choses qu'on peut régler entre nous to vitara média ko nini boko kidisa ka muninga mais non so mutelo ka saki to ko fait passer na en tout cas na ça de 5 na CPD en tout cas na motema moko ya ko bomba en tout cas j'ai beaucoup aimé acte fait passer sali ndenga komi na esika ndekona kenda mais il y a des choses ne babilo ba journaliste la dilu ya zawana bosundula ki mais au moins ba mission bazaka na bolingo mari problème pas partir comme en tout cas. OK, merci beaucoup Chaka Congo. C'est moi qui vous remercie. Tous a toujours à la nécropole déjà bateau boloba qui trop bomoni Tom ya sœur Marie ezaki to moko non faki moko sa vivante amona eloko ne basaeli na mutema moko mais bana na ba chanteuse na pe bango yo tous les gens na sonia na ndeko na biso. Ça va madame? Oui, ça va très bien. Na rythme kande toza ya mawa ya maman biso ndenga tiki biso une année déjà yango to ekoposer Pierre Tombal lelo nana minga olobate plein d'émotions mais nzamba zolokum na nyonso zama zolokum na nyonso ye ma bango ba oloba mingi te po ba betaka moi vocal po lelo zaka le kamako yemba ka eloko sœur Marie po ay to bina nengwana mama boni bien kande ndekona ocholoba ya oloba penza mingi ezate mais na nyonso topambolika Nzambe ndenge toyeko poser Pierre na Nzamba kumama parce que Nzamba pesa biso ya yebi pourquoi azwa kié na moment wana donc ya oloba vraiment mingi ezate oloba mingi ezate. Est-ce que trop soit moins vocal muké o ya sœur Marie parce que boza ba chanteuse boza ba porte-parole te toyoka quand même moi eloko moi muké likambo ezwaka kaka moto mokolo yango ekomelaki Yeswe akufa mpona ngai notobika ema Seigneur, toi qui connais mon âme, pour toi mon Dieu, toi qui connais la sincérité de mon cœur, toi qui connais la valeur. Il n'y a pas si. Il n'y a pas si vraiment déjà pour reconnaître que Isaba Naé, c'est-à-dire Sonia déjà Boébé Aïmba Morona Adolphe Domguez, hommage à Marie Misamu, pour revivre les sous-sous. On a ami Kwamina, la patronne intelligente quoi, Amina, donc Ami Kwamina, donc la patronne et Kovo Viveka à l'international, na Juma Ramazan Bozolanda, tout ce que frère José Nzita.
conseil de biso ambongo l'organisation eza bien donc na conseil on est le bambo de yote na conseil on est mal organisé boleki na télévision ba sire batu bobi na batu kena batu baya chef ba biso to mituka ba bato ba ki makolo ba souffrir bato ezala raté bango kuna ezala raté donc boleki na télévision ba sire batu après na commission ezalaka te eyala te neti nga nauti mosika nali otala nini deja esili esi basala ya bongo vraiment foto kupa mangimisa mondeni na telemi olongolanga nani okakolanga nani Voilà. Tokomi na soukame to préféra qui to sur la na frère José Mouké au Yazaki na organisation. Bonjour frère José. Bonjour Ndeko Langaye. Organisation malgré moins retard mais elle est bien. Oui, ça va, elle est très bien par rapport à bah petit moyen famille Zaki Nango. To smeki ko sala l'essentiel. Na oyo to sali et je crois que les ala qui étaient satisfaits Congo mobimba bayawa to wa ko kangote. Donc to sali eza oyo nzambe a permettre salama. Oyebi yaya Maria Zaki mwenda na mboko te. Maria za star ya munene. Star pena ya munene oyo lelo moni akufa na yeme eza lokwa neti baye ko kunda lisusu. So tali bato balandi sœur Marie na bato musu baye kunda bato balandi sœur Marie azane ne bembete même aye ko leka bébé bembe musu yawa. Donc pour dire que jusqu'à aujourd'hui la sœur est aimée. Bato bazo continuer ko linga na sa motema. Yango na roloba tozalaki na capacité ya ta mon côté ya ko satisfaire bato nyonso bakoma. Donc ce que moi imperfection ezalaki bato ba comprendre que Congo eza munene qui ça c'est munene. Ata ko tumuta pesa ki 10 bis ngeke ko rater. Alors yango to ba merci beaucoup da bandeko baye pe na sir bomoni musala islami na famille. Soubazwa kusiko. Soubazwa kutusuko c'est bon parce que nzela ngoza ba embouteillage biso to leki na motard ya monto comme moi avant. Mais ba ye na bambouteillage surtout que le lopé samedi comprenez nzela chango za toujours problème. Siko na tu na quelque question mo ya suka parce que masole tamole ke ezaki na deux tombes deux pierres tombales ya famille na ya AMCC. Siko tozo ba te pierre tombale wana eza ya côté ni. Théo eza wana za famille wana famille mtasala ke moni et ba moi mes ententes mokezala qui entre AMCC na famille AMCC tangu sur Maria Koufaki ba continuer ko sala processus ba kenda ki pe ba zok monde mbongo zaki nango ba sala ki déjà pierre tombale ba mandaki déjà ko sala musala et ya ko koma na niveau moko famille et stopaki bango ba sala te parce que famille ezako koyokana selon le dire ya président Patrice. Donc ba stopaki bango tant ba stopper musala bango famille balingaki bango moko ba honorer ndeko na bango aussi longtemps déjà côté MCCP si déjà ba bandaki ko sala. Alors yango moni sala ki moi confusion mais tango ba komi na suka ba sololi MCC ko mona bon c'est pas grave le quoi bino boza famille biso to tika nde yango batiki na bango na calmement moni frère parti sans aller awa ba solola ki na famille ba bongisi na bango c'est pas un problème. Pierre Tombale wana na kanisi bande ko na biso mingi ba créer ba kufa to ko bongisa ngo na ba président pesa mino communiquer et ko yana elongi nani tant sur elongi ya frère de baba tant sur elongi ya prépa Charles Mumbaya le batulo so ba kufa boyebi ba chrétien Pierre wana ko ya tant sur elongi ya mutu moko poto salamu. OK, merci. Voilà. Tokomi na biso na sukame famille pe ya sœur Marie misamu obino no sotu boyebi obiso tout lingaka banini yango yo famille na bazaki tout en blanc et puis na bana oyo yaye donc ba nièce ba cousine ba neveu ba tout bazali awa. Ça va ma chérie? Ça va bien. Toi comment tu t'appelles? Maramam Samgolo. Ok. Toi aussi tu chantes la chanson de ton tine Marie? Oui. Est-ce que tu peux chanter? Oui. Chante un peu. Marungana koka moi nina ningango eloketa kitongi na moka. Omati ozali lelo na mongo ebaka nzambe notakopesa kaba mayene. Omati lelo avion ezali nzambe notako. Voilà. Moni.
Ça dit, et logo, il y a famille, et Zara, il y a famille. Et toi aussi? Comment tu t'appelles? Marie Missam. Marie Missam. Voilà, Ndoï n'a payé. Toi aussi, tu sais chanter? Oui. Donc, Baromi Balé, Marie Missam. Oh là. Donc, Ndoï, Marie Missam. Toi aussi, tu peux chanter pour Maman Marie? Oui. Chante un peu. C'est à la café, c'est dans les prières. Tanga mo ezala café, tanga bouté zalio. Moi sina mo balio di kolope na se. Mabela malamu nzambe pe Satan. E bale pe mon kilio, mon jui pe mon bola. Mon kuse pe mon laio, mon nene pe mon keo. Yaya peleki, ya on bengango la loi de la nature, maman. Voilà, merci vraiment. Voilà. Bonjour mon frère. Bonjour. Comment tu t'appelles? Ah ok. Toi aussi tu veux chanter ou bien tu veux dire un mot à propos de Maman Marie? Je voulais dire que je suis joyeux parce que j'ai vu mon deuil. Ok, merci vraiment. Vraiment, photocopie à Maman Marie. Ah, ça peut être capricieuse. En tout cas, il est vraiment capricieuse. Une sœur Marie Azaraka, tellement mon sigito, capricieuse. Ça va ma chérie? Ça va bien. Toi, tu es très capricieuse, pourquoi? Je suis née toujours comme ça. Ah, tu es née toujours comme ça, voilà. Est-ce que tu peux chanter pour Maman Marie? Non, je n'ai pas une chanson, c'est que je vais chanter. Parce que tu n'as pas l'humeur. Hein? Non. Alors, il y a tout le monde, partout au monde, on te regarde. Tu vas dire un mot? Je ne vais pas chanter. Un mot. Tu veux dire quoi? Moi, je n'ai rien à dire. Tu n'as rien à dire. Voilà. Azan est le roi au bateau. Vous comprenez qu'il est vraiment. Azan capricieuse makasi. Maman yo le bateau. Nada le roi au bateau. Lelo inane to eko Pierre tombal tout na habité moi mon koya yasuka. Na remercier ka famille na entourage pour na ni na Marie Missam. On est tous qui sont super encore dans la famille na bana, ni accompagner bana. C'est tout. Voilà, c'est tout. Maman Nabiswa Lobby, il fallait qu'il ezalaka bongo. Merci vraiment Nayo. Herman Ampoyo Oyo ozalaki derrière la caméra. Donc là bas garçon slim. Caméraman Oyo bazaraye na Patrick Motolan Jambe. Bateau ba leka bango nyonso tout. Parce que bon, image qui est Frédéric Mbazali. Merci à toi de la nation Tonton Banda, l'homme invisible. Merci aussi à Papi Gen, Pichou Mangaya chéri à qualité. Binonio surtout, Merle Bao, Papi Kabaki, Rico le boss, Willy Mouché, Nicole Mondial, Ami Kwamina, la patronne intelligente. Maman ya Tokos na Bruxelles, il faut que ça la maman ya Tokos. Na mona binoka du chaka on dirait ka sœur Marie Missam pour bosala bino ki tok. Poinité na bino nion surtout bozaki ebelé Filicha pan de filia maman Kati na muto abenga bongo aimé midosha autoroute. Merci vraiment donc na eloko ko lobaté bosu bomoni ba image nion surtout ba polémique esili bilobela esili et bon anniversaire à toi Kovo Akimbe VV Kanka l'international. Tout est na Welandi. Bye.